Mbote bandeko na ngai, mbote bana ya Congo, mbote bana mvuluzi. Ngai papa Lema ndeko na bino. Na ye lelo lisusu poto solo la moke. Poto komi ndenge lobaka na suka ya mbula. Mais biso toyebi ke suka ya mbula ya bana ya Congo ya bayindo ezalaka na mois ya septembre. L'air elangesili. Le mvula ya sika ebetaka wala tolobaka nde mvula ya sika ebandi. Donc biso tozalaki na bonzambe na biso, nzambe na biso asala biso na 9 mois na 4 jours. Na semaine tozala 4 jours na mvula mobimba tozala na 9 mois. Mais ndenge nalobaka na bino mbala liboso ke po bongisa makambo na bango na mokili ya kodomine mokili basalaka ke tokoma na 12 mois. Ezalaki mabongisi na bango le basalaka na réunion na bango na traité d'Anissé avec Constantin le Grand. Donc babongisaka bongo yango na mokili ekomaki boye ndenge otoyebeli yango lelo. À force ya réputation, il y a répété yango batu ba adopta système ndenge kaka batu adoptaka système nyonso na mokili. Bandeko tokomi na ebandeli ya suka ya mvula mususu, ebandeli ya mvula mususu. Lelo na ye kaka tosola po to tirer moi ba conclusion, to tirer moi to sala totala na misu na biso ya bomoto oyo tosali oyo tosali te to bénéficier na nini pe to kwei na nini. Ezali très important to sala bilan na biso parce que biso bana ya Congo biso bayindo ça fait 5 siècles pasi ezalaka kaka na kosi bino te bandeko. Christianisme et Kota, ça fait depuis 1481. 81, ouais. 91, pardon. Donc 1491. Banda et Kota wana. Ti lelo bota la bilan ya biso bana Congo, biso bayindo, soki ezali nini. Boye bake bandeko, nde tolobaka kaka, biso tozali bana ya liboso na mokili. Nzambe lera salaki mokili na ye. Bato liboso bakitaka na mokili ezali bayindo. Naza sir bilo bandeko na biso bayindo bondimaka te soki mutu moyindo na yo ndeko na yo azoyebisa yo makambo. Mais na aussi mundele asala ke a confirmé yango sur le plan scientifique que yo zali mutu liboso na mokili. Dernièrement en 2019 na fin na oboyo kaka Angleterre, na Londres, et Ninganaka, na Grande-Bretagne, bamonaka ke koko na bango liboso azalaka moyindo. Donc ce que talinyo stoane zo laksake mutu moyindo mutu azalaki mutu liboso na mokili, munzambe ko sakate. Okokende même na ba Japon, le premier japonais c'était des noirs, le premier chinois c'était les noirs. Donc bango nyonso bazalaki ba noirs, même les premiers égyptiens. Égypte, la pyramide, c'était des noirs. Ils allaient koko na biso. Ils allaient quitter que bamindele, surtout les Européens, les Occidentaux, 1000 ans après nous. Donc, bango bayaka 1000 ans après biso, bango baye. Donc, biso tozalaka liboso, sikawana. Mais le lorsqu'on a l'obito ça la bila bandeko langai, total nanu. Banda to kota na christianisme. Ngai na yo to botami nango. Ba papa na biso ba botami nango, ba mama na biso ba botami nango. Ba koko na biso mingi pi ba botami nango. Parce que 1491 ezali musika 1491. Et vous me mingi ba koko na ba koko ba génération ebeli. Donc, tu as vu kokuta yango
po bandimisaki biso yango bonzambe soi-disant na koboma na kokata maboko na kokunda bato vivant yango na bakoko bandimaka yango tolobaka bakoko batosaka nzambe te oui po avant bamindele baya avant bato wana baya bakoko bayebisaka bango ke bato bakoya na ndenge ya malamu te bakoya na biloko wana bozwa yango te boyamba bango po biso tozali na bolingo biso bayindo mais bozwa biloko bakoya nango te bakoko bayokaka te bazwaka babiloko oyo bato wana bayaka nango bamindele place bakoyaka yango wana moyindo azalaka avant wana azalaka na civilisation moko ya monene la plus grande civilisation na monde ezalaki ya biso bayindo nayebisaka bino ke université même ya liboso bazakotangisa bamathématique banini ezalaki na Mali ezalaki na Afrique bino mo boyebi ke mathématique badécouvrir yango loche de Tchango badécouvrir yango na Congo donc bakosa biso ke bango basala mathématique bango basala boye non donc bakoko na biso bazali kosala yango bakoko na biso bazali kosala opération ya mutu ya cerveau nazalaki na baimage wana nazoluka ngo nayebi te pa ekende bakoko na biso bayebaki kosala opération wana banda kala et puis bakopesa anesthésie te bayebaki kuta anesthésie bavandisi yo bafongoli mutu na bambeli batumbi makasa bafongoli mutu na yo ozotala boye bazosala opération soki esili bazwi makasa wana batie na mutu na yo après 2 semaines mutu na yo ezongi normal bakoko na biso baza kosala nyonso wana bandeko donc mayele wana nyonso tozalaki nango lelo oyo bainvention boyokaka nyonso mingi la majorité ezalaki ya bakoko na biso ce sont des inventions noires de nos ancêtres noirs ezalaki ya bamindele te donc même na construction des États-Unis wana banini moyindo amoni pasi moyindo mutatongi wana moyindo mutatongi Europe contribution mingi ezali ya biso bayindo ezala na États-Unis ezala na Europe donc moyindo banda ebandeli bakomisaka moyindo mwana ya musala mwana ya bitinda moumbu na bango pona nini po toboyaki kotosa towanganaki tobwakaki oyo ya bubiso parce que biso tozali bato et puis tozali bana liboso bomi tuna bandeko nzambe asala kaka biso po atika biso tomonaka pasi donc bita nzambe ezalaki asalaki biso po tomonaka kaka pasi po tozalaka kaka na pasi non nzambe le akelaki biso po tozala malamu po tovivre malamu na mokili oyo mwana liboso azalaka na privilège ebele parce que bapapa bazalaka na esengo balakisaka ye mingi po azalaka fierté na bango ke famille ebongi famille eza malamu mwana na biso yeyo pa ya nzambe mpe ezalaki bongo asalaki bongo atikaka biso kaka bongo te ma atie barichesse bomengo na mboka ya Congo na Afrika mais botuna mpona nini biso baafricain pasi nzala biloko nyonso wana euta wapi mpona nini tokoma bongo boluka baréponse scientifiquement bonini bomona réponse exacte ezali te pozwa kaka réponse moko exacte fozonga nango sur le plan spirituel omonaka sur le plan spirituel ke tonégligeaki toboyaki oyo ya biso eza neti manga le manguier soki lelo babranche bafeuille eboyi misisa nango alobi na misisa bamanga na babranche nango na bafeuille elobi ke biso misisa tolingi yo te misisa na biso tolingi yo te nasir bango moko bakokufa bakokweya bakokufa oui phénomène elekaki na oyo eleki na Congo ezali na Congo na Afrique yango wana le fait que toboyaki bakoko na biso po bango bakopesa biso bazo alimenter biso
Spiritualité, c'est un peu parce que mon toujours ça spirituel. Au bout de la mokila molimo yé awa ozo ça la mission moko boye. Mais faut ça la nourrir sur le plan spirituel. Nourriture no ou ta ba racine na yo. Donc bon phénomène wana ya spiritualité justement net kaka nzete. Nzete za ki mbuma donc za ki molimo e bandi ko bandi ba koni yango. Na mabele komi ko zwa sikoyo misisa nango bimi misisa wana mutezali ko alimenter nzete wana po nzete wana ezala des années et des années. Spiritualité za bon to wuti na biso tozali ba to molimo mutu nyonso oyo azala mokili za molimo. Oyaki na mokili po za osala mission na moko boye. Mais mission pour ça lango bien parce que oyo nyonso mona na mokili molimo. Lero oye na mokili musuni oyebi yango lisusu te. Yala mutabandaka la bomwana na ya bandi mwana po akoma mukolo. Donc na betape nyonso zokola faut réaliser oyo yo il fallait se réaliser na mukili lero yo yaki. Donc sikoyo sikoyo boyi misisa na yo ningi nzete amanga aboyi misisa na ye. Sikoyo ozala alimenter pour la nuit parce que ozala relation na bakoko na yo o bazana mukila molimo. Bango te bando rappeler yo bando pesa yo oyo yo otika kila mokila molimo ba rappeler ka oyo yo fo sala oyo yo fo sala et puis ba batela yo mais yo sikoyo okati bisisa na yo sikoyo na mokilo ya musuni oko vivre ndenge nini parce que yo zanu molimo oko vivre ndenge nini ya on bomoni ke biso ba congolais biso ba africain biso ba yindo to komi mitelengana même indien akombaka balabala na mboka na bango même asokolaka ba toilette soka ye na Congo akomi patron soki congolo ye retard na musala abeti yo pona nini parce que mutu nyonso oyo azangi bonzambe na ye akomaka moumbu oyo azwima ya bonzamba bapaya akomi moumbu. Voilà explication eza claire et nette. Explication mosusu ezali te bandeko na ngai. Botala bosambelaka tozokende kaka na bilan bosambelaka bobandi kosambela banda kala. Christianisme bosala ba jeune boni bosala ba retraite boni ba pasteur ba bima boni ba église eza boni ba prophète ba prophétesse baza boni kaka lelo nde ko changer banda ba banda wana ba pesa bino ba promesse ba loba na bino nyoso échanger te kaka lelo nde e ko changer bandeko. Donc nzamba tiki batu bakufa batu bazako sambele bele bazali bandeko na biso bakufa bana na biso bakufa mama batata na biso bakufa bazali ko sambela Yesu banda kala atiki bango bakufa pour ero changer kaka lelo aloba ke lelo na changer non bandeko na ngai bozala mayele po nzambe wana bamema o bamemela bino bango bazali na nzambe wana bango eza bakoko na bango awa mais bango pona nini oyoka métro basali métro mususu basali TGV mususu basali ba voiture mususu basali eloko mususu bazokende tina likolo basali ba fusil ndenge na ndenge ba appareil téléphonique ba mobile bazosala kaka bazocréer pona nini bazosala yango parce que bango ba racine na bango ba respectaka yango. Yango moni batos bakenda ko soigner même ba cimetière na bango comme neti biloko mo ya lix parce que ba respecta ba racine ba yebi tina ba racine ba yebi ke sans ba racine na bango ba kozala te sans ba racine ba ko vivre te mais moyindo obosani nyonso wana moyindo ndimi na yo ozala no esclave. Voilà bilan na biso ya tokwei nango bilan oyo esali ke bandeko tokweya tozala malamu te ezali kaka po to négligent bobiso to négligent bakoko na biso to négligent bonzambe na biso tozwa bonzambe bapaya oyo ya biso te
bonzambe oyo ya kodefa. Donc tozonga la bonzambe na biso na mikolo tozo banda bambulo epo Kongo etelema bandeko tokotika kaka bongo te. Na lingi na tiela bino oyo na moni ya Mobutu, ya papa na biso Mobutu, boyo kananu nenga za ko. L'authenticité, on en parle en Belgique depuis pas mal de temps déjà. On sait que les noms des rues ont été souvent changés, Kinshasa et dans les autres villes du Zaïre. On a enlevé des statues aussi. On a changé les prénoms. Est-ce que vous pourriez expliquer le pourquoi de cela? C'est facile à expliquer, M. François, parce que l'authenticité, c'est quoi? D'abord, pour nos Zaïrois, c'est une question de dignité. C'est le respect dû à ses origines. Le Belge, pour moi, doit être un authentique. Le Français doit l'être aussi. Tout comme l'Anglais, l'Italien. Chaque peuple doit respecter ses origines. Je crois que c'est vraiment clair. Et ça nous permet à nous aussi, je vous le dis sans complexe, mais nous devons, nous autres anciens colonisés, nous décomplexer aussi avec cela. Éviter tout ce qui nous a été légué, qui me paraît à moi franchement être une espèce de coloration. Tant qu'à faire, Monsieur le Président, on peut dire que les Zaïrois aujourd'hui recherchent leur personnalité et qu'ils préfèrent le prénom d'un de leurs ancêtres que de s'appeler comme il y a quelques années. Être ce qu'ils sont, tels qu'ils sont, mais pas comme on voudrait qu'ils soient. C'est tout, c'est ça l'authenticité. Est-ce qu'à travers l'authenticité, Monsieur le Président, mais je vais un peu enchaîner, vous avez fait allusion aux prénoms. Mais les prénoms, comme vous le savez, c'était des noms propres de certaines personnes qui ont vécu comme vous et moi dans ce monde. Et l'Église catholique elle-même baptisait comme pendant... Bandeko, bozela nazongisa yango et continuer. Bozela nazongisa la bino yango et continuer parce que na sali erreur moko. Yango ne sali bongo. Plus de 1000 ans. On venait trouver n'importe qui. Mobutu, je te baptise au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. François, je te baptise au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Ce n'est qu'après plus de 1000 ans d'existence que l'Église a trouvé que certaines de ces personnes auxquelles je fais allusion ici se sont très bien comportés ici-bas. Bon, ils sont canonisés, ils sont saints, ils sont au ciel. Bon, leurs noms devenaient des prénoms. Donc, moi, voyez-vous, je suis zaïrois, africain, bantou. Comment voulez-vous que je puisse porter un nom juif, moi qui ne suis pas juif? Connaissez-vous un seul juif au monde qui porte un nom zaïrois? Et pourquoi moi? Croyez-vous vraiment que ce serait intelligent, pensable de la part d'une jeune fille de mon pays de porter le prénom de Chantal, de Marie-France, de Marie-Flore? Ça veut dire quoi? Bandeko, boyoki bino moko, papa na biso Mobutu. Mobutu, papa na biso ndenge alobi. Boyoki yango. Makambo eza makambo ya Congo, bonzambe ya Congo, ya bayindo, ebandi lelo te. Biso o tozo sala, ezo alangwa ba rappel. Ya to bengo éveil. Toza ya koboza ya kolala, toza ya kolala, to lamuka. Eloko tozo sala yangwana. Tozo sala so eloko musute. Bonzambe o eza bonzambe oyo mwana ya Congo, utila mokila molimo, ba boti yo la tata na mama, ezali na kati na yo. Parce que nzamba sala bongo le ozo ya na mokila molimo. Eko bota na famille ya bayindo, ozali na makila wane uti na mokila molimo wane ozali o elandi yo tina se.
yo siko lero ye awa na se na mokili oyo ozwi kombo wana ya yo oyo eza malamu nyonso mpo na yo oyo ezali na héritage na yo nyonso olongoli yango omipesi kombo ya bato mosusu oyo bazali yo te sikoyo énergie na yo alimentation na yo okozwa ngo wapi eza neti nzete ndenge nalobi nzete ya manga soki bokati misisa nango nzete ekufi voilà ndenge bozali eza bathéorie moko simple je comprends pas même bapaster na bino soit disant basala bathéologie banini mais oyo eza analyse moko simple même moi l'école primaire akosala yango il faut comprendre yango ki ye azali moyindo ke mpo ye azala azalaki na bakoko na ye oyo bawuti bazala mpo ye azala lelo d'un coup kaka ye atika bakoko na ye wana oyo baza neti ye alanda bamisusu baza neti ye te voilà trouble spirituel pa yeye kokota désordre spirituel bandeko nayebi ke ezali pasi mpo na biso oyo tozoloba makambo oyo balobaka na biso mabe bozoloba na biso mabe bozotonga biso bozoloba mabe mais oyo tozoloba na bino eza bosolo ezali vérité basuki kaka wana te bato bayakokotisa biso bonzambe wana boyebi discours ya Léopold II basuki kaka wana te bato wana baye bachange kombo ya mboka bazwi kombo ya mboka na biso bachange bapesi biso Congo balongoli Congo avec ya nini oyo discours Congo avec K batili biso Congo avec C oyo ya bango ya bafranc-maçonnerie ya bailluminati donc balongoli nyonso bazwi mbongo na biso oyo tozolia ya Afrique botie nyonso tu franc CFA franc congolais babebisi biso ezali ti pentacle ezali ti kodia lere batie kombo na bango kombo ezali na eloko moko ya kilo lere batie kombo na eloko na mokili ya molimo bakokola mo le bolobi franc eza considéré comme ya bango le bolobi franc nini eza considéré comme ya bango donc oyo wana bebo tie congolais eza susu na nguya moko te po ezali ya bango po eza kombo oyo uti ya bakoko na bango bakosi biso na bakombo bakosi biso na bonzambe bakosi biso na bakombo ya yo kombo ya mboka bachange munoko na yo obosani yango moyindo boyoka des prêtres et pasteurs blancs dans cette patrie. Révérend père, pasteurs et chers compatriotes, soyez les bienvenus dans notre grande patrie du Congo belge. La tâche qui vous est confiée de remplir est très délicate et demande beaucoup de tact. Prêtres et pasteurs, vous venez certes pour évangéliser. Mais cette évangélisation s'inspire de notre grand principe, avant tout, les intérêts de la métropole. Le but essentiel de votre mission n'est point d'apprendre aux Noirs à connaître Dieu. Ils le connaissent déjà depuis leurs ancêtres. Ils prient et se soumettent à Nzambi Mpunu, je sache, et aussi à Nzambi Mawezi. Ils savent que tuer, voler, coucher avec la femme d'autrui, calomnier, insulter est mauvais. Ayons le courage de l'avouer, vous ne venez pas leur apprendre ce qu'ils savent déjà. Votre rôle est essentiellement de faciliter les administrateurs et les industriels, c'est-à-dire que vous interpréterez l'évangile de la façon qui sert le mieux vos intérêts dans cette partie du monde. Pour ce faire, vous veillerez entre autres à désintéresser nos sauvages noirs des richesses dont regorge leur sous-sol, afin d'éviter qu'ils s'y intéressent ou qu'ils nous fassent une concurrence meurtrière, rêvant un jour à nous déloger de cette partie avant que nous ne nous enrichissions.
Votre connaissance de l'Évangile vous permettra de trouver des textes qui recommandent et qui font aimer la pauvreté. Par exemple, « Heureux les pauvres, car le royaume des cieux leur appartient. » Il est plus difficile pour un riche d'entrer au ciel qu'à un chameau de passer par le trou d'une aiguille, etc. Vous ferez donc tout pour que les nègres aient peur de s'enrichir pour mieux mériter le ciel. Les soutenir petit à petit pour qu'ils ne se révoltent jamais un jour. Les industriels et les administratifs seront obligés de se conformer à ce que je vous recommanderai, à vous prêtres et pasteurs blancs, de temps en temps, pour vous faire craindre, de peur de courir à la violence, injurier, battre. Il ne faudra pas que les nègres ripostent ou se nourrissent de vengeance. Pour cela, vous leur enseignerez par tous les moyens et vous insisterez pour qu'ils suivent l'exemple de tous les saints qui ont tendu les joues, qui ont pardonné les offenses, qui ont reçu les crachats et les insultes sans tressaillir. Il faudra les décourager et les détacher de tout ce qui pourrait leur donner le courage de nous affronter. Je songe ici spécialement à leurs nombreuses fétiches de guerre qu'ils prétendent ne point abandonner. Votre action doit porter essentiellement sur les jeunes, afin qu'ils n'hésitent point de nous saluer. Quand le commandement du Père est en contradiction avec celui des missionnaires, qui sont les pères spirituels de leurs âmes, vous insisterez particulièrement sur la soumission et l'obéissance, même aveugle. Cette vertu se pratique mieux quand il y a absence de critique. Apprendre aux élèves à croire et non à raisonner. Ce sont là, chers prêtres, pasteurs et compatriotes, quelques-uns des principes que vous appliquerez sans faille. Vous en trouverez beaucoup d'autres dans les livres et textes qui vous seront remis à la fin de cette séance. Vous verrez donc ce que je recommanderais à vous, prêtres et pasteurs blancs. Évangélisez les Noirs jusqu'à la moelle des os, afin qu'ils ne se révoltent jamais contre les injustices que vous leur ferez subir. Faites-leur réciter chaque jour « Heureux ceux qui pleurent, car le royaume des cieux leur appartient ». Convertissez les Noirs au moyen des chicottes. Gardez leurs femmes à la mission pendant 9 mois, afin qu'elles travaillent pour vous. Courtisez-les s'il le faut. Et exigez ensuite à ces convertis qu'ils offrent en signe de reconnaissance des bonnes viandes, poules, coqs et œufs, chaque fois que vous visitez leur village. Faites tout pour éviter que les Noirs ne deviennent riches. Pour ce faire, chantez-leur chaque jour qu'il est impossible à un homme riche d'entrer dans le royaume des cieux. Faites-leur payer une taxe chaque semaine à la messe de dimanche. Détournez cet argent prétendument destiné aux pauvres pour avoir des magasins importants là où vous êtes, paroisses, procures. Transformez vos missions ainsi en de gros centres commerciaux florissants et aidez légèrement les pauvres. Bandeko, nasi boyoki binomoko. Babi, bosenga kala l'église, bosenga kala mbongo banini tout. Bino bokoma ba riche botongela ba boutique ba magasin na bino na loba na bino loko moko Bible oyo nyo oyo bomonaka wana Bible wana yango tesa makambu nyonso. La Bible c'est un tombeau pour un noir, pour un africain. La Bible et le Coran ce n'est pas pour un africain, ce n'est pas pour la bayindo. Boyoki le Paul ne alobi na l'église bozwa ka bango ba mbongo. Oh, ils ont les cailloux dans l'église. Est-ce que les bandits, Léopold D, n'a pas 1900, 1800 à l'Oba Yango. Est-ce qu'il y a monté mon ça à Malélo? Qu'est-ce qu'on a la Bible, ma camille à Zoloba? Yahweh, Jova, à l'Obinin. Abina pas Israël, les bobim en Égypte. Bo pillé, bo yiba, ba égyptien. Bo botre, bon bilo qu'on a pas, bo yiba bango. Yawa lobi bongo le o yawa lobi ba yiba na oyo Léopold de lobi ke bo zwaka ba mbongo lo bo escroquer ba mbongo na l'église bo bino boko ba riche. Est-ce que différence c'est ça li ezaka ka maloba moko rien de nouveau sous le soleil et loko moko ya sika ezalité nyonso boyebi yango bandeko mais bo mikotsa confort moko diabolique. Bomi koti sa confort moko diabolique ou ezo salake
bozolinga ko se détacher na malédiction wana te. Oyo ezobomisa biso bandeko. Oyo komisi bandeko na biso bakuluna. Komisi basi na biso bandeko na biso basi ya ndumba. Oyo koyesi bamboka na biso le pays le plus riche eza le pays le plus pauvre. Mama oza na bilanga na ndaku ya ndunda be ya pondu mais ozolia to ozokufa nzala. Ndenge situation ya Congo ezali. Balobi yango. Bana na Bible yawa alobi. Yango Léopold de alobi. Bosiko yo mwana Congo. Ozo espérer nini na l'église oyo kendaka wana? Na prophète oyo keno yokaka malobo ya zolo balelo lola nini babanda ko lobango ça fait longtemps. Yoko tona lobotamité. Mais ba prophète ba pasteur na bino soki abeli. Le bas na mbongo te so azana mbongo Afrique du Sud poto. Ya lingaka ne lola te. Ma yebisi bilo linga lola. Pesa ka na église s'aimer pour que ne lola. Mais il y a une maladie qui est en Afrique du Sud ou bien en poto. Il y a une lola te. Bandeko, ba pasteur na binoko, baza mabete. Na lobaka na bino toujours. Ba pasteur baza mabete. Ba pasteur balakisaka bino lolenge na bango bazali. Ndenge Yahweh alakisa na Bible lolenge na ye, alakisa kazali na bonzambe te, bonzambe ezali kuna te, na batu na ye moko. Yahweh alakisa yango na Bible. Ba pasteur na bino pe balakisa ka bino ke toza na biso batu ya nzambe te. Boya pa ina biso te. Bino bandimu boza mabe, eza ba pasteur te. Eza bino bandimi, bino bozali batu mabe. Pour passer bazo la sabino lo lenge ya bonzambe o bango ba yamba. Kindumba, moyibi, ko escroquer na lokuta. Mais yo mondimi, nyonso wana yo kaka ovanda, soi-disant azali mutu. Mais kasi mutu faut na bon sens, bon sens. Muntu elakisi bomoto. Mutu wuti na muntu elakisi bomoto. Comment on le pasteur ou bien mutu azo sala mabe on le bana ke azali kaka mutu. Non, azali mutu te. Azali mutu te. Mutu ezali mutu azali na makanisi. Mutu azali na bomoto. On a François alobi humanisme. Bandeko to komi na mvula ya sika 2021 to bandi yango. Biso bonzambe na biso tozana mobikisi mvuluzi kimbangu. Bolanda te ke mvuluzi kimbangu ndebo yoka na masolo ke batinda ye aya mutu moko atinda ye Yesu banini. Non. Mvuluzi kimbangu kombo wane banda kale zako la musabatu kimbangu fula mwana mutalamuki. Mvuluzi kimbangu ezali nguya. Bozwa kango physique matene balakisa kabule ba photo. Mvuluzi kimbangu ezali nguya ya nzambe na kati ya mutu. Nzamba se manifester na kati ya mutu. Po avant mvuluzi kimbangu ba koko na biso mususu bazalaka pe. Basalaka pe ba makambo minene babundaka pe po na moyindo. Mvuluzi kimbangu yaki kaka po ebunga ki po la musati mola sala biso rappel. Tozwa lobiko siko ya munene ya suka. Donc voilà bandeko na biso. Bilan eza négatif pour la biso ba yindo. Poto liko yoka te. Maladi ye na poto. Batu bakufi mingi a part ba mindele po bango za na population ebele par rapport na biso awa. Toza même pas na 1/5 ya population na bango. Mais batu bakufi mingi na poto ezali ba yindo. Et puis na ba yindo wana ba congolais ya Brazza ba congolais ya Congo Kinshasa. Batu bakufi mingi na maladi ya Covid. Par rapport à bekolo mususu.
bande bandaki boyoki prophète moko po bango bazwaka ba prophétie chaque semaine chaque jour boyoki prophète moko balakisi ye nzambe alobi na biloke nzambe balakisi ye kisi bakoma kotindela bato ba portefeuille magique na poto banini poni batindela bato bakisi te awa na poto mpo basoigne covid botala ndenge kini ekomi bamarabu baféticheur bakomi kosala bakisi en public bazolekala batele mpo bakweyisa bana ya Congo mpo na nini contrôle ezali te parce que depuis na sommet kuna ya l'état les autorités de l'état bango moko baza bongo donc bozo vivre na la jungle na zamba mutu yo sala oyo ya lingi parce que ezali désordre ko perdre bonzambe ko zanga bonzambe ezali désordre total ezali ti bato bakufa miso bazotambola bazoyeba nzela te bazo oyo nyonso akokutana nango akosala ndenge ezali na Congo wana mutu nyonso akoya azoleka na tele asalaka kisi apesaka mabala apesaka mbongo apesaka mais bozo s'étonner bato bazokufa bana na biso ya basi ya mibali bazokufa bazoumela te mwana 20 ans 10 30 akufi banini tout situation nini ya kutenda nango mpo bazolekisa bango bazoboma bango basi bazokende oya basi bazokende zo mbongo ya batu amoni jeune garçon moi bimisi moi $100 alandi ye oyo kayebi te asala akoma kosala makambo mabe ntanso ye mpo bapesi ye mpo akabolaka yango mpo bazwa milimo ya batu yo mwana mwasi okomona kaka ke garçon wana aza de jeune aza de bien banini mais si akota bapesi ye mpo akabola epuis bamisusu kutu ezalaka na ayebi na ye te akendaka pa ya vie moko boye oyo ye abengaka vie na ye bos wana asi atravaille mbongo na ye apesi ye ayebi ke ye akopesa mpe bato aza na basheri aza na banini esali chaîne ezomema bato satana akoma na batechnique ebele bandeko mpo bika na moi ya lelo bika na banzela wana il faut mitia discipline moko en plus il faut réfléchir et puis ozonga na bonzambe ya solo bonzambe ya bakoko na yo nalobaka na bino bamama batata bazali batémoin na Congo wana ezalaka mpo mona mutu akufi bosali 3 ans na quartier mpo mona mutu akufi ezala mwana moke ezala koko ezalaki rare donc eloko moko rare ya kosakana te biso tolongwe na Congo na bomwana na ngai natikala komona me bibembe meme nayebi te soki 5 ou bien 6 ekoka ou bien batanga mais botala lelo kende ofanda na cimetière entre ciel et terre yoka kombo bapesa bino entre ciel et terre donc bato bakende okundaka bango baza na place te mpo bazali entre ciel et terre même kombo ya pamba eza inspiré sur le plan satanique kende na cimetière ya bakinkole kende na cimetière mosusu okomona combien de bato bazokunda na 1 heure du temps pour nani désordre spirituel misisa na yo eza te oyo ekosimba yo soko ngo kwela libulu eza te otikali kaka neti feuille moko boye na mopepe place okono kwela okundami wana bandeko tozongela bonzambe na biso na mvula tozobanda eza mvula ya sika na calendrier na bango mpo biso toyebi ke mvula na biso ebanda na mois ya septembre mvula ya sika lere elanga esili mvula ya sika ebeti mais oyo ezobanda 2021 na calendrier na bango bandeko bose corriger baleki na biso basi bozonga na nzela baleki na biso mibali batata bamama bayaya bandeko na biso bozonga na nzela Congo ezali mboka na biso nzambe oyo asala mokili likolo na se alingi biso apesa biso mboka moko ezali na biloko nyonso ekoka na nyonso botala Congo na makambo nyonso tozali presque liboso mais tosalelaka yango mabe parce que bakosa biso tozwa mabe tokomisa malamu tokomisa mabe donc tozonga na bosolo
na bonzambe na biso ya bolingo. Ekotinda biso toza na bolingo, toza na mibeko pe na misala. Mama tata bana na biso azobota masikoyo. Kombo ya Jean, kombo ya Marie, kombo ya Jeanne, kombo ya Marie Claire. Eza nango na mutu ya te. Kopesa mwana no kombo wana te. Pesa mwana na yo kombo ya mbo, koko na yo. Koko Maimona, koko Ngaliema, koko Tumba. Pesa ye ba kombo ya ba koko na ye. Mwana wana ba koko na ye bando pesa ye makasi. Mwana wana ba koko na ye bando pesa ye inspiration ya malamu oya kokola nango. Oyo ya bayela biso ezali ya malamu te pona biso. Et puis na sengi na bandeko na ngai bana ya Congo nyoso botika kobenga Mvuluzi Kimbangu Simon. Mvuluzi Kimbangu kombo na ye Swadisi Kimbangu. Kombo na ye susu Simon te. Yepa kutanaka. Po christianisme la vie kota na 491. Mvuluzi Kimbangu abotami na 1886. Donc akutaki déjà christianisme c'est koti na Congo. Ba papa na ina mama ni bazaki batu ya protestant. Automatiquement ba pesa ki kombo wana. Même Mvuluzi Kimbangu le rabandi mo Nzambe. Yango mute sala ke bakanga kai bakatla kai 100 ans de prison. Po aboya ka makambo wana nyostu. Donc kombo ya Simon Kimbangu ekoki kozala te Simon wana. Non. Bato balobaka kombo wana soka zali mutu ya oya yebi na yete c'est bien, mais bato bazala ba église mineno to yebi o ba benga ka Mvuluzi Kimbangu Simon Kimbangu elakisi ke basala ka ngona nko po ba bomba ni na sima wana ba yebi eloko bazo bomba po ko sa scénario na bango ezale na bango balingi ezala il faut ba maintenir kombo wana yango batika kombo wana bandeko secret yango wana. Yango bazwa croix ya monene batia soi-disant place Mvuluzi Kimbangu bakunda ye place azali. Or que Mvuluzi Kimbangu alinga croix te. Mama qui prend vite avant Mvuluzi Kimbangu alobaka yango. Croix eza mabe pona biso. Yesu na Maria baza mabe pona biso. Mama qui prend vite alobaka avant Mvuluzi Kimbangu. Mvuluzi Kimbangu na bato ya bimela bandeko botuna. Soka ya kuti croix ko biso longola croix wana eza malamu te. Ne? Lelo bozui soi-disant nzoto ya Mvuluzi Kimbangu botie croix likolo pour la kolakisa batu nini. Ezo bomba nini bino moko boyebi. Mais tangu il faut ene. Vérité eyakala ascenseur et vérité eyakala l'escalier. Le kutamu eyakala ascenseur. Et c'est comment bon installa yango bozoye bakutu te mais leur vérité ko ya ko balaye nyonso et ko balaye nyonso et lo que résister à la vérité za raté bana ya Congo vulo yo tozonga na bonzambe na biso ba pasteur ba prophète bozongisa bana ya Congo na bonzambe ya biso ba yindo. Bomonisi bana ya Congo pasi. Bobanda kote ya bango Mvuluzi Kimbangu. Bobanda kote ya bango Nzakomba. A Congo Mongali, Onya Shongo, Maweja Nangina, Vidi Mukulu. Nzakomba. Bando kote ya bana ya Congo, histoire ya Congo. Bobiki sabane ya Congo ba pasteur, ba prophète. Histoire ya Israël eza ya bisoté. Ce n'est pas pour nous. Moïse, Abraham, Isaac, ce n'est pas ya bisoté. Baba koko na bisoté. Yahweh azapo na bisoté. Jésus azapo na bisoté. Bisoto zali mobiki simoko. Mvuluzi Kimbangu.
oyo asala makambo na mokili oyo asie meme mutu moko akoki kosala yango te oyo bamindele bango moko ti bapape bareconnaître ye babelge babengi ye nzambe babelge babenga ye nzambe me yo mwana ya Congo onéglige ye sikoyo ozuluka obonga ozuluka oliaka malamu ozuluka olataka malamu ozuluka ozala musala ya malamu ozuluka ozala ndako malamu okozala nango ndenge nini soki oboyi fondation na yo oyo ekobatela yo oyo ekosalisa yo oboyi yango okozala malamu ndenge nini botalaka biso kaka boye te mpo tolobaka mpo boyebi biso toza na biso bato pamba me oyo tolobaka eza motuya ya monene bandeko bopartageaka émission pa ya bandeko tolobaka ngai nalobaka simplement mateya moko simple même mwana moke acomprendre yango bonzambe eza eloko moko ya simplicité eza eloko tokoki kokomisa yango grave te bonzambe ezali bon sens esili bon sens na makambo nyonso na mosala na koyemba na kovanda na bato na kosala donc nyonso bon sens yango nde bonzambe kozala malamu na environnement na yo yango nde bonzambe kolia malamu biloko malamu yango nde bonzambe kozala na culture na yo yango nde bonzambe bonzambe eza compliqué te bonzambe eza te baponelaka yo pesa mbongo mpo tosambela yo mpona libala mpona voyage mpona boye mpona mosala non nyonso wana eza biloko moko baphénomène moko naturel oyo nzambe mokeli ya likolo na se asala mpona motu nyonso bandeko bozonga na bonzambe matondo mingi na bandeko na ngai nyonso bana ya kintu adi nyonso na mokili mbapai bazali oyo bazotombola kombo ya Mvuluzi Kimbangu oyo bazali kotombola kombo ya Kongo Kalunga Kongo Mbumba ya maweja nangi na vidi mukulu nzapa nzakomba akongo mungali onyashongo tata wamba mpungutulendo nzamba mpungutulendo tata mokeli ya nyonso pe ya manso le père tout puissant oyo bazali kotombola ye na bosolo kosalela ye na bosolo matondo mingi nzamba mpungutulendo apesa biso so makasi po tokomi na ligne droite ntangu ifo ene tokomi na ligne droite elanga ezali munene bandeko tosala mosala ya nzambe na bolingo na bondeko mutu ayebi nyonso azali te soki mpo yo emoniki yo oyebi nyonso lakisa baninga baninga mpe balakisa baninga mosusu bonzambe basala yango mpona kopanza sango bakoko na biso bayaba oyo kaka bazali koloba yango mpe lobamaka kaka lelo bonzambe ezali te mpo ebombanaka il faut epanzana na bato nyonso mpo tozala malamu à quoi ça sert yo ozala boyebi yo ozala malamu baninga basouffrir baninga bazala mabe yo ozosepela na pasi ya baninga ezali bonzambe te bonzambe ezali kolinga baninga na yo bazala malamu ndenge yo ozali kozala na tolérance na amour wana vrai amour vrai ya kolinga te moninga azala na pasi azwa likama azala boye mpo yo sikoyo na motema oloba omipesa lokumu non tozonga na bonzambe ya solo bonzambe ya bolingo ya nzamba mpungutulendo oyo Mvuluzi Kimbangu alobaki bonzambe ya Kongo ya bayindo oyo abundelaki yango bonzambe ya solo oyo mama Kipamvita abundelaki tata Macho abundelaki tata Vital Kanga abundelaki tata Bwela Mwanda abundelaki Mpanzu Nzinga abundelaki tata Ntsako asalelaki tata Mpanzu asalelaki mama Nzinga asalelaki oyo bakoko na biso nzala mpana mama Kiteleki Namba kitelaka ya koko na biso na Lukengo koko na biso Zulu Makeba koko na biso Nimi Kongo basalelaki bonzambe ya solo yango wana balukaki bolamu na biso bolamu ya batu balukaki mabe ya batu te voilà bana ya Kongo bozala malamu pai bozali tozala malamu pai tozali
tozala na bonzambe na biso ya Congo, tolingana, to bipesana ba conseil, tozala malamu, tozala bipesana ba conseil ya malamu, to réfléchir malamu pour ko sauver Congo, pour ko tonga Congo ya lobby, Congo ya esengo, pour Congo ko ngumbela te et ko tongama 2021 2022 mvulusi kimbango aloba ya oya yera takana ngote tembe kute sate bokomona Congo ndenge kokoma mais bobongama oyo bozana bangambo mususu bozonga na bangambo malamu biso tozali mayelo ya muke tokoki kopartage yango. Peut-être yo pozali na ngutu koleka moyebaka te po bakanga yo baetufa yo. Numéro na biso ezali 0751 88 68 78 0752 17 52 02. Bozala malamu pai bozali bandeko na ngai. Mvula ya sika oyo na calendrier na bango nde na lobi ezobanda epesa biso makasi mayele réflexion. Tozala kaka bandimité, tozala basosoli, tozala batamayele, tokanisa Congo, tosambela mpona Congo oyo ezali mama na biso, mama ya mokili. Matondo mingi nzamba mputule ndazala na biso nyonso na kombo ya Mvulusi Kimbangu.